Bonjour, Komboranga Ezali Angélique. Lelo na memeli bino deux promotions. Pour na bino ba papa, na ba mama, na bana. Sepe la TV, ezoye la bino na 70 livres. Bwana okozwa un mois abonnement ofele. Soko lingi ozwa 9 mois. Wana ezoye na 155 livres. Wana ozwi 9 mois ofele. Talandengo lingi, okofute lo kote. Wana souci, longola. Après 9 mois, ou un mois, wana 15 livres par mois, wana 10 na 5. Ba chaîne dingo lingi congolais, français, ba chaîne pour na ba papa, ba sport, tennis, basketball, pour na bana peto bo sanité, ba chaîne nyonso ya ba dessin animé pour na bana batala. Soko lingo soma box na yo, lelo, de nazolo ba lelo, papa, mama, numéro zo le ka wana se, appelez-nous. Tokozala wana pour na kopesa box na yo, sepela. Bon, bande qu'on a biso, le loi dimanche, touti Bruxelles toye à ou en Anvers, c'est pas maître Donat, n'a pas sinon maître Donat mbote na mama zananda qu'on a pesi mbote. Toye kaka pona ko toujours makambo Congo, bomonike Congo na biso bande qu'on a biso. Biso toza ko bunda me ba ndoki ya Congo bazo linga kaka ko ya ko distraire biso. Yango bomonike bazo salisa biso toujours ba dépense. Ko bima Bruxelles ti awa, ezo moye ba 80 km. Mais toye kaka poto pesa bino message. Surtout message ça pour na concert oyo ya mwana oyo a donc makila batazo melezo kondisko kondise moya munena zo konda héritier azoyo kate bandiko na biso ba combattant toye pona koyebisa bino ke bozwango serie héritier ka héritier kanambe ninga za boye azali na kati ya copie ye na Janet Kanambe azana cop ya ye na Janet Kanambe basi ba pesa deja 150 000 na défi toujours. Pour ceux qui ont un petit concert, on a 150. Objectif, c'est quoi? Objectif, c'est que ceux qui ont un concert, ils et facilité le gouvernement pour pression et quitter. Ça veut dire quoi? Tant que vous avez un marche, vous avez un concert. Automatiquement, pression et libanda est diminuée. Yango tozo singe pa na bino bana Paris. To monike mobilisation eza makasite. Mobilisation eza makasite to komi kozwa makambo ya héritier lokola tozo néglige yango. Yango to singi mututu oyo za combattant tout bon mobiliser batu pona les 15. Pona les 15 lobby batu ya bandiko na biso ya France ba kosinga marche. Bango tout ba kosanga na basinga marche. Marche ko debike e kozala les 15. Ba combattant tout bon négligé eloko oyo te bandeko na biso le 15 juillet oyo héritier Kanambe alingi abeta na kati ya Olympia pona objectif ya koya ko distraire bandeko na biso oyo papa we bandeko na biso kulutu oyo akufa biso il faut ko pesa ka respect na bato ba kufi alo ayemba bien alo ba soki mboka ekufi mosolo nango ekufa ka elongo soki mboka ekufi kiltir nango pe ekufa ka elongo boye ba bongo. Ce qui mboka na biso eza ko kufa lelo boye bake kiltir wana biso ba toto bomi yango te bino moko na president obopona bobomi kiltir na bino eza biso te tango ya kala ba lwambo bazaki soki abimisi album boye omoni na album moko so mindako est-ce que ba combattant de ba bloquer musique na bino bobo sana pete ke bozolo bake musique ezo kufa non bobo sana te ke arriver pe a technologie a YouTube Internet et bomi musique, et ça, biso te pour mutu nyoso, a komi na facilité à kozwa musique, ça même a tout na yo, a koti na YouTube. Et ça, ba kongo, ça, ba combattant, et ba bomi musique. Yango tolobi boye bande, on a biso bato a France. Bato a France, s'il vous plaît, bo la mouka makambo, eza série, makambo, eza série. Le 15 juillet, bo banda déjà ko mobilise, bo bando sa ba mobilisation, bato a France, bande ko total et la bino, parce que bino nde ba kolo terrain. Bato a Belgique, pe tolingi, tout mona ba émission, to mobilise pour na le 15. Le 15 juillet, biso tout na Olympia, moi na oyo ako betate, a betate, pour soki a beti, boye bake ba concert zongi, ba marche tout au bandako senga, e ko bandako sala mobulu, parce que soki biso to sengi marche, bango ba check concert, eza déjà échec pour na biso ba combattant, peuple congolais, tozo ibisa bino, na moment oyo bazo boma batu bandiko na biso na Kasai. Tomoni ke wera son ake ko beta le 30 juin kuna, ake ko bete la bibembe ou bien ko bete la bato, ake ko bende la pasi ou bien ko bete la esengo. Peuple congolais, bozo mona role oye ba musicien bazo sa na kati ya Congo. Yango tolobi musique ko zonga te, le 15 juillet, boya ebele bande kona biso, boya ebele. Toza ko tosa la tout en tout cas, bande kona biso a France, bo luki la biso ma numéro ya préfecture, bo luki la biso numéro ya Olympia, bo publier yango ba congolais tout le monde entier ba benga pour pression mazama kasi ba anile concernant. Donc message yango wana, toye ko lobalelo.
Merci mingi commandant Esso Molobili Munene ya mboka Congo lokumu ezonga epa ya Dieu tout puissant le créateur de ce la terre nzambe liboso biso na sima biso tozali kaka ba simple instrument ya nzambe oyo atindaki ke to bima na Congo awa tozali na on verse au ezali jardin ya maître Dona place ya sakarangana bana soyo tikozwa bana na classe omulo nzambe pesa mututu alaksi mututu na kwene na poto a s'intégrer Maître Dona ayambi biso bakiti na eba tela ye na ba flama soki to ye to ba novanda awa on touta ke pa Maître Dona to bi non il fait to lex sa message le koumezon e pa moi na pata Seigneur Jésus Christ RDC le roi du Congo bobi wa yambo na le kaka po na fierté na le kaka po na mobundele mboko mo ni biso na ba commander so na Maître Dona to ngolata ba chapeau te po bo mona ka biso malam. Le coup maison n'est pas à papa Kimbango Kolo Mabele à Congo. Kimbango a couffé la Congo, peuple congolais. 30 ans à prison na Katanga. Lumbumba ba kataye mike bataye na tono assis de Lumbumba koufa. Florbe tchebe ya bataye chassé oya bataye ba mama bataye biloko na zando ba bomaye ba tufa Florbe Echebeya na impostero John Yumbi na ri du politique kanambe les diaspora les plus courageux arma tungulu ba bomaye kaka ndenge wana Fidel bazana ebembe naye emonana te na ebite tant to le kakawa groupe ba congolais mususu ba lula plaisir vina bango ba botama plaisir pona ndekona kufa na lisasite mama ne ba viola yete bana ne ba viola yete do makambo tu ezole kana Congo pona ba diaspora oyo baza kobundisa bitumba oyo bazomona ngo pamba bitumba oyo le 4 janvier 1959 ba congolais ba kufa ka somo ba kufi na tanga colonisation ba kufi na tango ya ko libérer Congo na indépendance ba koko na biso ba katana maboko na ndembo likolo ya capture équateur oyo tongaka mibana jekamine ba moni pasiti le 4 janvier 1959 ba libérer Congo biso lelo ba congolais ya 21e siècle longba 1960 na ba politiciens na ba pasteurs na ba militaires na peuple ye mokabimi est capable ya ko diriger mboka na bango ya ko bongisa mboka na bango ba monike moye ba diriger mboka zete ba zumboka ba kabiango pa batuti on a zoe bisayo héritier yo mona héritier kanambi héritiera mwasi ya David Morso ya misato soki ya mine héritier okobeta te musique ezali te bande konangai groupe wana tu ya kubana nyokaroro nyokaroro werera jibira bango tu batikala jamais ko denoncer makambo ezoleka na Congo occupation rwandaise ba denonsaka yango te ba congolais bazo kufa na Congo partout bango balula kaka Brésil yango tolobi bana ba combattants à Paris diaspora ya France ya Lyon ya Lille ya Valenciennes ya Bordeaux, ya Marseille, bino tout le 15 janvier, biso tout aux années Olympiques, le 15 juillet, tous autres mais la héritier Kanambe, cousin ya Jeannette Kanambe, oh ya yaka mboka na biso soutienté, Jeannette Kanambe et longine tikala ko changer te, après ça hériter $150,000 bande konangai. Soka meki ko beta wana komba tout au sali 20 ans boebi peuple na biso eloko bomi biso na Congo ezali distraction plaisir bralima sali aye musala bra Congo sali aye musala ba Vodacom ba sali aye musala ba zole la bato ba aero na kisasa 16h 17h bato ba tondami na babar ba zome la masanga likola musique ya salité wana oto bomeli bango kitir na bango me bino bobomi bande kuna bino pourquoi li bozola na ba diaspora jiba benga ki rais wera benga ki rais eritiera bango tu ba embela ye rais me pola ni boko beta la mbanda kate kasai yango bande kuna ngai 1 million de congolais déplacés na mona na no peuple bazo sacrifier bande kuna bango te eza somo na bangi bino ba congolais ba congolais na bangi bino bo bangi singai.
peuple moko ba lula mitakala peuple moko ba baza ba pédophilie do vi na bino mukaka distraction bozata na mawa ya bande ko bazokufa na belité bande ko bazokufa na kasa etali bino te na moni lobi ba congolais ba komi na ngola ba tani bango molongo ba congolais ero bazar réfugié bazonukela mbula do pona bino ba diaspora bozana na France na Belgique na Londres na Allemagne na Canada partout do bino ka vi na bino ka plaisir ba association a plaisir ya ngombe so to bito bloqué na kombo ya Yesu Masia to bloquer plaisir na bino musique ezalité e kozala kapete e kozonga kate etake wera fali héritier ba comprendre te ke bitumbo biso to bunaki na ngoba kasi to zo buna bitumba pola to sepelisa ka bango ba kasi bitumbo biso to bundi bitumba o to kufeli bande ko na biso ero na maluku plus de 428 morts bazo pola na kasai Boto découvrir 10 fausses communes. Ce que Mandela a vu, c'est 4 fausses communes. Ça fait ma fausse commune et cause à la. Ce Mandela a remis 3600 morts. Il fait beaucoup de 1 million de morts. Nabitumba Kassai. Babomi chef Koutumbe Nabiso. Kamuna Sap. Babomi. Namona nanote. Congolais bozaba dangereux. Bino ba Congolais. Congolais bozaba dangereux. Peuple moko, na ebite tout suite toi maudit sur le peuple moko le plus dangereux. Moninga no mobala zo manipuler yo. Moninga no moi ça ça ko manipuler yo. Hein, ba passer baza ko manipuler bino ba musicien baza ko manipuler bino héritier ko beta te. Héritier o ko beta to ko sumba na bilamba, o ko sumba nye ya mikenye, o nye taba o ko beta te. Boy ko défier biso. Hein? Sabo bengata biso ke bandeko to yana to kutana to solo makama mboka ndenge ni poto la kisabino ke bo denoncer nano occupation kende bino boningi kaka plaisir erite kaka uto ko bimaka lobi ao vede tango ya bino bokomi ya bakisi ya ko sakana peuple sakana na bato bazali na lemba na matete mais awa na poto kolekate erite na biso Nenge maître Donald Aliawa yango to yemba ngumbangu to lexa message ba combattants à France pardon ba combattantes pardon ba plateforme nyoso ba patili mikobi ba ya Guy Gérald ba babe masombo bino tout bozana Paris bo sangana bo senga marche wana Christian Bola mokondi peuple mokondi yona ipo waiza Christian Bola Sangana na baninga noso na benga ipe patili mikobi lelo leki nanga selozino leki nanga selozino grand chanteur atikala ko sala demi ton te selozino sala ba video mobiliser batona yo pour nous sommes en guerre bitumbo bokoboma yango te biso tozala mawa bino bozala ba plaisir ba concert peuple nini oyo peuple nini nzambe nangai Mama Véronique Mbwembwe na les châtres. Mama Véronique Mbwembwe na les châtres. Peuple nini oyo balula baluli plaisir. Les mama yoko totango tangi juriste. Oko kangilanga te eritiona te boti ata na ngenga ta ne kafira na bulwa maître Dona. Oko ti na te eritio ta kela akela na bulwa kuna golo akolo kutala na place ba bazobo ma ba congolais yango to yaki a otolobino le 15 Les 15 musiques exactes, Fali et Barayango le 21 au Kokate, J.A. au Kokate, le 23 au Kokate, parce que tous les gens qui dans la ville, tous les gens qui sont dans la ville, dans la ville, au Kobetate, le Kobino Bolinginko, besoin en co, besoin la Ksake, peuple congolais, peuple moko. Yakoboma yako sakana ndenge bazoboma ba congolais na Congo bino pe boye boye imile bitumbo biso to bundia bota na souci a Congo te bota na souci a vie na bino te erite yo bota na souci a vie na ote eh oza na venir molai liboso na yo o lobi pe kanamba kei okoya po salu orchestre na biso ba to yaki poto na ba jini Naba 89 ngabo kacho ya munaka na ajinini. Eh? 25 ans. Na yaki poto na 24 ans ngai. Na memi ba mikolo ya quartier na aja 24 ans. Meta unatali ke le pays ça marche pas.
il fait tout ça dans temps, il y a une distraction. Pembeni, tout à l'heure, venir en beau cannabis, il y a un autre yakiawa, et pas un maître Donald qui est tout le belake, bah combattant à France, bon, je l'abisso marche. Ba groupe union so RCK ba bino tout bozo la biso marche o ezali tango ya unité o ezali tango tango to tika nango ya 6 mois to dégager kanambe kanamba kende biso ba diaspora to kita la Kinshasa wana na Congo to changer makambo ezali na Congo yango merci maître Donald la pesi mbote et pas ya camionnette mbola tata Nzambe place camionnette mbola ezali lève toi marche et ngambe sa so ba na pesi mbote. Maman Didier Asuta n'a pas son bote. Ma bolonge inda n'a pas son bote pas. Maman Véronique, le grand maman juriste, n'a les châteaux, n'a pas son bote. N'a pas si maman Brigitte, les bambous, n'a pas son bote. N'a d'économie, mireka n'a pas de tolo, tolo kanaki, yamona bossara, ango kaka, n'a pas son bote, n'a pas ignoso, ba obalinga boketua, mon Suisse. Rendez-vous le 15. Jie na Olympia musique ezalite pe kozala kate lokwa bino bolingi tembe bokuta na tembe bokomela kiolini bokomela majute bokomela microchrome bokobeta te diaspora congolais l'air est grave na kasai tozukufeli bandeko bandeko kasai basili Bruno Tshibala bomi bango Evariste Boshaba bomi bango Jiba mpia la sacrifier bandekona Kasai Likola Mbongo Tala mona a sacrifier bandekona ya Kasai Likola Mbongo Sami Badi bangabo sacrifier bandekwa Kasai Likola Mbongo pona ko sepelisa Ruberwa Moïse Mwarungabu Deo Jeanette Zoé na ebisibino ke Obo sali peuple congolais nepe, bokuta nepe, le 15 juillet, tout ça na Paris, musique robeta te, bino tout ba na Paris, bo sangana, na ba combata, bino tout, ton ningisa, Olympiana, Christian Bola kena gozwa kaka, bo sangana bino tout, bozwa dani, bozwa autorisation. Poto marché, pour nous bengana, héritier wana, ou à Zotamola, moi David Morceau, ou à Komiko Sanza Mikolo, à Komolia Batondolo, Likola Mobali Naya Ivoirien. Bandego Labiso, Namukuseka Tosolo Baboye, Boye Baké, peuple congolais, Totika, la dernière espoir, ya Congo, ya Lobby, et Bonga, et Zali Bana Labiso, au Bazako Tanga Awa, Bana Obiso Tosako Bota Awa, dernière espoir, ya Lobby, à venir à Congo, et Tigal na Bana Oya Awa. Pourquoi na Lobby Nengwana parce que Bana Nabiso, au Babotami na Congo, ba 8 chance wanate botala 17 ans kanambe na pouvoir ça veut dire eza 17 ans ya manque ya éducation bato batangite 20 ans botala mwana botami 20 ans donc atangite pourtant mwana 20 ans déjà il faut azala déjà na université donc ba sacrifier génération depuis kanambe azwati lelo bana batangite hein car les aigi pensa ozomona ke soki bana bazui ba diplôme ozomona pensa mokileza koyinda man mboka zo ningana mais ozomona ke pour le moment bato baza donc soki ba école ezaki lokola ba église elingaiza bien mais botala ba église comme ebele bangande comme ebele bana bakotanga er nini makelele tout le temps na mitu pourquoi parce que eza système ba memela biso bande kona biso. Et ça système chaque avenir comme il moins 20 églises est-ce que ça normal on a bana bakotanga ernini bakolala ernini yango tolobi bande kona biso bato autotikali awa jamais tokoki ko céder na musique wana te parce que dernier espoir y a venir la Congo etikali bana biso tozo bota awa bangonde bakindula musa Congo ya lobby bangonde bakokende kotangisa bande kola bango batikali kuna po bango ba bénéficier na éducation ya poto yango tolobi yo papa yo mama oyo yebiki obotami oboti bana na poto awa les 15 juillet kozanga parce que ezali à venir à bana na biso ezali à venir à bana na biso boyebi comment tribunini comment racisme ezo salema na poto boyebi mais bana na biso bazobi ba ingénieur ba médecin ba nini bazako tiaka bango pembeni yango tolobi bande ko na biso lo makambo ya le 15 juillet oyo gouvernement ki chasse zoko ningo ko sa distraction po musique ezonga tolobi boye bande ko na biso eza problème ba combattante. Eza problème ya ba combattante, eza problème ya biso bato tozana bana na poto, poto tika na dernière espoir ya ke bana wana ndeba okindo tonga Congo ya lobby a venir na bango eza na Congo eza na poto te. Papa mama to sengi to bengi sio le 15 boya ebele to tele melapona a venir na biso. Eza makambo ba combattante. Le 21 et le 23 juillet oyo bande ko na biso fali azaya ko beta na Zeburge. Ezali na festival moko eza kuna bato ya Bruxelles.
batu ya Belgique, batu ya Flandre, ba maître Dona, na mwana na biso auti ko sisa mikolo maître Dona, yo biki obeta néerlandais bien utiliser pe mwana maele ne a komela biso ba lettre toti ndango na Zeebrugge, na commune ya Zeebrugge, pona ko bisa bourgmestre na ke ba ni le conseil wana, sino biso to kozala wana pona ko dénoncer fali, batu tout o ya Belgique, soko linga ko ya no marché te, kota na Google, luka code postal ya nini ya Zeebrugge, komela bourgmestre Zeebrugge. Comment que Fali a bête à la festival ou à la thé? Belgique, tu sais rôle dans la Belgique, tu sais tout de façon, tu as ni les macambo concert, ou ya Fali. Donc, message, je sais que camionnette mbola en tout cas, Nzambé a pambola à Bikisayo et Gladys Kangalobi, tu sais, 40e jour, na sepil nenge le kaki Nzambé a pambola bino. Merci. Bakoma na sima ya batu mwindo.